Soki balobi na bino que Benita ayebani na Eliane Kinaper bondimaka te. Soki bayebisi bino que Benita Yabe abima na ba Kinaper bondima te. Soki bayebisi bino Benita ayebani na ba delequants ya ba militaires na ya ba police abima na bango bokondima te. Ntango bato wana bakoti, jeep ekoti, 10 personnes bakoti, ekuli epa Benita, mbala moko balakisa bi ye oyo, hein? So tosali analyse na presse, bazoloba ye oyo, bazoloba ye oyo, ye oyo. So balobi ye oyo, seke ndenge bayaki bazalaki kofile bango. Oui, ere bato babimeli bino bongo, seke badolandela bino depuis kala, bayebaki ndenge nini bazali pa Benita mpo baya bakotela bango epa Benita, babundisa biloko ya bongo. Soki omoni poto mobali ya Bamsi aza nango, olela bazokisi Bamsi na mokongo, ce n'est pas bien, hein? Toyebi te soki eza banani, toyebi te. Awa tozoloba awa, mobali ya Bamsi aza na hôpital, gravement malade, plus de 20 pese nde batongi ye. Azoki koteli na maboko to na makolo? Na maboko, na se ya mapeka. Bamsi nde na mokongo. Bato yango bayaki na bambeli to bayaki na banini mpona kozoka kaka? Bazalaki bien, bambeli bien, machette mpe makambo nyonso. Après nalingi napesaka Bams conseil ya Zela nanu keso, zela nanu te. Yo mpe ngamo motema na ngai esi ekei. Soki Bams akokufa ata mosusu, nayebi te, hein? Motema Akokufa te. Nakobanga, zela nanu te, nga mpe nazobanga. Bango nde bakokota mabele. Zela nanu, ngai nazotuna sikoyo, na baattroupement nyonso wana ezalaki, mobali ya Benita azalaki, bamibali bazalaki wana ti ntango 10 personnes bakoti, hein? Bino mpe mibali boza wana, babose soi-disant, mpo ye nde aza mobali ya mbongo kuna, azalaki wana mpo mobali ya Bamisi aza na mbongo kiba. Sikoyo batouche kaka Bamisi na mobali na ye, mpo ani batouche Benita te, batouche bato bazalaki wana te? Esika na mwa motu ezosala nga te. Eza balobi babundisa bango mibale, ndo il faut tolandela nani atindeli bango bato wana. Ti epai ya Benita, me babundisi Benita te, balandika nde mobali ya Bamsi. Babundisi mobali ya Benita te, balandi nde mobali ya Bamsi na Bamsi. Toloba nanu, bakuluna bakoti. Oh, mibali bazalaki bango nyonso wana. Ata boza combien na feti, soki bato bayeli bino bamachette, bambeli, bokozwa panique. Bon, ere bakotaki, bakendaki mbala moko epai bato nyonso te, batakaki bango ka Bams na mobali na ye. Déjà nde problème eza awa, tozolandela, totie déjà, tosi toke na ANR, toke déjà na baparquet, totiki déjà mpo balandela bato oyo bakotelaki bango na bato oyo batindeli bango, mpo ndenge bayaki eza lokola na batindi nga Arsène: kende epai ya Juju, sala Juju boye. Ata nakuti 1000 personnes, na oyaka directement epai na yo. Mbote bapapa, bamama, bandeko. Mbote barando na barandonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Benita boyebi profession na ye kaka serviteur na bar na Bandal. Ata bino moko bokanisa ata na ndenge ya kokanisa. Ba kidnappeurs ebele na minute oyo baza pe na Bandal, bakanga bango te. Mais soki totie 32 kidnappeurs kaka oyo bakangaki na ba big boy, bango tout bakota bekala oyo ereniaka pe bakotaka na Bandal, bango tout na ba delinquants ya Lingwala. Alors. Benita bisika azala koservir bato ya ndenge na ndenge babanda kokota. Bato ya ndenge na ndenge, bato ya bien ko, ba kidnappeurs oyo mpe ntango bakendeke kuna, bakendeke na lichette te, bakendeke mpe balati neti bato ya bien. Tout d'abord ba kidnappeurs oyo nyonso bakangi oyo na ba oyo batikali libanda balataka bien, bakendeke kaka bisika mpe ya bato ya bien. Big Boy azo representer nani na musique? Aigle. Aigle ko le king numero 1 na mikolo oyo. Fally atikela meme Big Boy asala repetition kuna. Bongo sikoyo Benita na Aigle nani aleki? Ata danseuse ya Aigle na Benita nani aleki? Ata muana oyo Grace Temo oyo babimisi na Carine deuxième bureau ya le king na Benita nani aleki? Benita serviteur relation na ye oyo basololaka mingi eza ba criminel donc attaque wana eza simple eza nango Mervine te ekoki kozala pe Mervine mais ezali Benita ye moko. Benita après attaque asali video aza na l'aise mobali ne pe aza l'aise balamuki pe bazoseka na bango bazolakisa clairement ke oyo elekaki epai na nga na feti na nga eza makambo na nga te. Bato baye epai ya Benita bakoteli bango batake moto babanda kotake mpe bakotaki uniquement mpo na ye, bayebaki mpe aza wana, bakati ye pota na bokongo bakei. Donc bayaki uniquement baboma ye te, bayaki uniquement bakate pota na mokongo, ba copier 2 minutes, moto akozwa idee atinda ba delinquants ba copier 2 minutes, d'après bino akozala nani? Kaka Benita, bato bazalaka na poto, nakanisa bayokaka ba menace, ba menace elobamaka nango deya na TikTok. Nakotinda mpenza, okomona mokolo mosusu bakati yo pota neti 2 minutes. Donc pota ya 2 minutes ekoma kopesa bato posa batinda bato baboma yo te, me bakato kaka pota mpo orapelaka ye. Yango mpe esalami. Benita soki alamukaki na tongo aza inquiet, soki alobelaki yango na premier video na ye, tolingaki tokanisaka eza ye, me ye kutu alingi tokanisa te ke eza ye, alakisi ke eza ye. Asimbi mpenza telefone abandi ofilme, atangi na date lelo le 2 janvier 2024, avandi na bandeko wana ya basi baseki, pasta abimi kuna na lopango, donc nyonso prepare. Bandeko, eza vraiment somo tomona makambo ya boye. Ba rando ya reseaux sociaux eza rando ya reseaux sociaux, ba piege na ye bato. Bokoki kotuna me mpo na nini bakendaki kuna, baza koyokana te? Ah, wana etali biso te. Ata babanda koyokana to babanda koyokana te, etali biso te. Boyeba yango bien, bokoki koyokana na moto so akanisi yo mabe, soki alobi makambo tu nazozwa eza yo, aboyi kotuna yo, aboyi koswanisa yo. A preparele yo oyo amoni eza meilleur. Eza bongo. Benita akokotake ye akoloba makambo nyonso ebimi ekozala bango ekoki kutu te eza bango ekepa nani oyo sima ekomi pa Carine Mokonzi alors tika na sasa ye po Carine Mokonzi modèle akosasa ngai seke maloba ewutaka pa na ye ekepa nani ekepa nani ekweyi pa ba chinois Carine Mokonzi ba chinois batindi yango pa na ye wana eza exemple donc aza na ba technique na ba raison ebele asala ndeko wana mabe oyo ya loti aza na esengo akati ye mokongo ayoki ke batongi ye soki combien de pingle po ayebi tous les informations makambo te ezoleka na hôpital ayebi yango azosepela pourquoi azosepela alingi toyebaka eza ye mpo bato babanga ye bato balobake oyo akoya tour ya mibale ekozala plus donc alingi abangisa bato nandimi te akokobangisa moto moko nandimi te me oyo ayebani na bato ya tiktok aza parmi na risque ya kokutana na likama en tout cas Benita ya parmi na liste ya kokutana na likama. Ba misusu balobi eza Mervine. Bandeko Mervine oui ye mpe akoki kosala yango mais Mervine soki akosala yango nandimi te akoloba mais akoki faut koyeba Mervine ndako na bango eza tout justement na mayi ya kalamu nayebi ke bokomona mayi ya kalamu elakisi nini na coin na bango eza reunion ba kuluna moto ekosalamaka to bisika babwakaka bana mwana mwasi aboti mwana akebwaka kuna to Mervine amona makambo deja ebele surtout lupango na bango ba clotira te epo edindaka na sa mabele donc Mervine amona makambo ndenge na ndenge na ntango babimisaka ye na 2 heures du matin akende toilette amona biloko ya ndenge na ndenge donc Mervine akoki kosala yango mais eza likambo ya Mervine te mpo Mervine aza professionnel te ya crime a frequenta pe ba criminel te Mervine amona nde ba kuluna baosala ba reunion bazokabola mbongo moko bakati litoyi azoleka me ya be avanda na ba kidnapper apesa bango ba piste moto akobima awa aza moto auti Lubumbashi ya na mbongo azopanza atie nga kutu litoi na bino aleka lobi akozonga jeudi en tout cas bosala to bozwa ye donc ye ateka ba plan soki apesi direct na ba kidnapper te en tout cas Eliane akoli nde kaka na bare ntango kutu nde nazwi reda te reda ekokota na nsima wana yabesa ye poto donc Eliane azala na bacamarade mosusu mpe baforma ye mikolo lisusu bacamarade ya bar na grande sœur na ye ya be oyo oyo bomonaka aza moto te moto mobali ya liboso abomi to moto abomi liboso indirectement ezaka docteur Nsate soki mpe batiaka kitalatala otali vi na ye. Okososo moke. Tozelaka ntango akolila biso Rams oyo. Ramsey oyo alati titre pasteur. Eh, bakolia ye mpe kaka etanke pasteur. Eh. Oyo asalaka amour na nzembo. Ah. Botika bandeko. Eza pasi ba makambo ya boye ba comportement boye. Rando eza makambo internet, reseaux sociaux. Okoki te obimi. Rando ezali ya ba personnel public. Okoki te obungi na public ozongi mboka okesala bilanga. Tango tobanda pupulo banda oyoka rien kokotaka sur reseaux sociaux te eza net clair et net. Rando ezali ezala pe ekozala. Nga papa robot temu nazo tinda yango nga pe temu nazo prier ezala mais nayebi ezali nayebi ekozala eh nayebi pe ke ezala nayebi pe na minute oyo na 2023 oyo cauchemar ya rando ezali jael show bo 2023 ndenge esili moto asali cauchemar ya rando ezali jael show moto akangi tiktok eza Carine Mokonzi la Baronne sikoyo 2024 eza mpe na moto akosala bato cauchemar na rando me ebandeli mpe kaka elakisi Jael Show azali cauchemar na reseaux sociaux na bato balingi rando namoni meme Magali Lomama asengi Jael Show ba Jael Show a depose ba armes mosusu azalaka nango ya ba mama na ya ba papa aya na ba armes mosusu mpo babunda. Tala adversaire azosenga adversaire na ye adepose biloko mosusu mpo abangi deja avec biloko wana rando kutu ekobanda te mbala moko Jael akomi cauchemar po aza deja cauchemar ya Magali Lomama. Nasukisi awa, ciao. Ntango bato wana bakoti jeep ekoti 10 personnes bakoti ekule pa Benita mbala moko balakisa bi ye oyo hein so tosali analyse na place bazoloba ye oyo bazoloba ye oyo ye oyo So balobi ye oyo tseke ndenge bayaki bazalaki kofile bango. Oui, ere bato babimeli bino bongo seke badolandela bino depuis kala bayebaki ndenge nini bazali pa Benita mpo baya bakotela bango epa Benita babundisa biloko ya bongo. Soki omoni poto mobali ya Bams aza nango olela bazokisi Bams na mokongo, ce n'est pas bien hein? Toyebi te soki eza banani, toyebi te. Awa tozoloba awa mobali ya Bams aza na hôpital gravement malade, plus de 20 pese nde batongi ye. Azoki koteli na maboko to na makolo? Na maboko na se ya mapeka, Bams nde na mokongo. Bato yango bayaki na bambeli to bayaki na banini mpo na kozoka? Bazalaki bien bambeli, bien machete mpe makambo nyonso. Après nalingi napesaka Bams conseil ya Zela nanu keso toko, zela nanu te. Yo mpe ngamo motema na ngai esi ekei soki Bams akokufa ata mosusu nayebi te. Akokufa te. Nakobanga, zela nanu te, nga mpe nazobanga. Bango nde bakokota mabele. Zela nanu, ngai nazotuna sikoyo na batroupement nyonso wana ezalaki mobali ya Benita azalaki, bamibali bazalaki wana te ntango 10 personnes bakoti eh? Bino mpe mibali boza wana babose swandiza mpo ye nde aza mobali ya mbongo kuna azalaki wana mpo mobali ya Bamsi aza na mbongo kiba. Sikoyo batushe kaka Bamsi na mobali na ye mpo ani batushe Benita te, batushe bato bazalaki wana te. Esika na mwa motu ezosala nga te. Eza balobi babundisa bango mibale ndo il faut tolandela nani atindeli bango bato wana. Ti epai ya Benita me babundisi Benita te, balandika nde mobali ya Bamsi. Babundisi mobali ya Benita te, balandi nde mobali ya Bamsi na Bamsi. Toloba nanu, bakuluna bakoti. Oh, mibali bazalaki bango nyonso wana. Ata boza combien na feti, soki bato bayeli bino bamachette, bambeli, bokozwa panique. Bon, heure bakotaki, bakendaki mbala moko epai bato nyonso te. Baattaquaki bango ka Bams na mobali na ye. Déjà nde problème eza awa, tozolandela, totie déjà, tosi toke na ANR, toke déjà na baparquet, totiki déjà mpo balandela bato oyo bakotelaki bango na bato oyo batindeli bango, mpo ndenge bayaki eza lokola na batindi nga Arsène: kende epai ya Juju, sala Juju boye. Ata nakuti 1000 personnes, na oyaka directement epai na yo. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, baboss bazali, eh. Baboss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, baboss bazali, eh. Baboss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, baboss bazali, eh. Baboss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.